Hello, mes choulaïs, bonjour, bonjour à tout le monde. Eza bongo ya kuku na poissa avec Lyon, Poutine de la presse, éducatrice sociale. Lelo na elibino deuxième épisode ya bana basi oyo balala kana bambwa. Na sala déjà premier épisode, mais ezala ki ba congolais au cœur. Là maintenant, na yekosa le labino deuxième épisode avec des congolaises bande konanga. Na ebite mukili oyo ezokende wapi? En tout cas, Kinshasa na biso e bébé na niveau moko akosakana te. Baya liste eza ebele, liste eza moulayi, panza émission. Partager émission. Maman Nyonso, Ndeko Nyonso, à mon émission Oyo. Peut-être, moi, nanay, Azana Kati Awa. En tout cas, liste, Eza Moulaï. Bakombo, Eza Awa Nyonso, na Memelibino, Ezali, trois listes. Ok. Donc, ba photo ya Basiwana Nyonso, Natche Libino Ango, ba photo e komanda ko défilé. Boko mona tokotika la kaka na bafaz ote, bafaz mousousu eko kota, ok. Donc, bango nyonso. Ata moko na bosanite baza seleksyone awa. Ba foto na bango nyonso eko defile awa, ok. Bakombo na bango pe nyonso eza awa. Donc, partage emisyon. Ba oyo ba ebite ke bana na bango bakota na rezo ya komelisa bambwa. Na réseau ya ko tchoukoutana bambwa ba yeba parce que c'est vraiment pathétique, c'est triste, c'est honteux. Biloko ya boyezo salema na ba congolaise, franchement koka moi. Et puis ba sali vidéo o eza ke bango moko hein, ba sali vraiment vidéo ya koloba ke ba sala kate me ba futaka ndako mbongo kitaka lokola je sais pas quoi. Bokolanda video na cheli binongo awa bokomona bino moko bokoyoka na matoi na bino ndenge bazoloba bolanda video mot de passe na bino ya liboso ezali épisode 2 basi na bambwa épisode 2 basi na bambwa wana ezalaki bongo mot de passe na bino ya liboso ok. Natiki bino bolanda video et bongo tokutana après cette vidéo au cœur. Kobosa nate ko partager émission. Ta la cousine ya nana Eliwo, Maria Monga, Aza Awa bande konanga. Peut-être ya bino pe ba cousine na bande ko na ba sœur. Bazar ana kati. Ya ya ta la émission o na bokebi vraiment. Sérieux, hein? Partager émission. Peut-être ba voisine na yo. Baza on Awa. Travaille pas, mais on boit du champagne. On travaille pas, mais on s'habille. On travaille pas. Biso mort et t'as la manne. Oui, bita ma manne. Biso ma femme préférée à dire. On travaille pas, mais on loue la maison. On travaille pas, mais on fait des délires. On travaille pas, mais on boit du champagne. On travaille pas, mais on s'habille. On travaille pas. Voilà de retour na émission na biso ya bana basi oyo bazoko lala na bambwa na Dubaï oyo bouti komona eza bandeko na bino ba congolaise fi wana bomoni toute la fin na publié déjà mais je me souviens plus vidéo na ce que za la kandenge ni mais son visage me dit quelque chose que na publié déjà au cœur donc ba congolaise, mutu ba komi ko sala makambu oyo. Et surtout ba oya ba université. Ba yaya demo masque oyo, na saleli deux fois émission. Est-ce que tu koke kondima ke? Ba yaya demo ba fille ya université, mutu ba koi ko koma ko sala ba video ya modèle wana. Bota la siko ba oyo. Ba eko bimali susu, ba ngo ba kendaka ba voyage na Dubaï. Bakenda kako lala na bambwa, bakenda kako melisa bambwa, bakenda kako chukuta bango na bambwa. Na possession na nga nazana 4 video, oyo ya bafi, oyo bazoko lala na bambwa. Eza pasi, pona bambongo moko ya ba miserable, pona bambongo moko ya mikie, bozo kende komi teka na diable, sans le savoir. Oyo, ezali ko
signé ba pacte na diable sans vous rendre compte. Bande konanga nyama ba sala epo alala na nyama. Jamais nyama koki kolala na mutu. Jamais. Nzambe tanga salaka Adam. Aebaka pourquoi ayaka kosala Eve. Ezala ki po Adam aeba importance ya eloko o azaki nongo na katikati ya makolo. Ok. Donc, nzamba linga kasale lango. Alinga kia sale lango me, abande ko luka, e moko apesa bango autorisation ya dati o bako kaki ko sale lango. Parce que na paradis ya tabino moko, place bazala ki bana bako me bele. Nzambe, il savait tout que ça allait se passer comme ça. Hein? Aye baki na ye, ke eko sale manango bongo. Souka souke ko zala nango kaka bongo. Il savait. Aye baki pourquoi aye ki ko sala Eve. Ezala kipo ba chukuta bango mi bale e non na ba nyama o bazala kikuna. Pona nini bino bokomi na niveau oyo ba ye nanga pona mbongo, pona kabelo, pona voiture, pona luxe, pona paye ndako. Oza na ba parents ko ko vanda pa ba parents non te bolingi liberté. Ezala bana poto, ezala bana kini ba lingi liberté avant l'âge. Programme au bango basala kana mituna bango eza ka jour bobima na bandaka ba parent. Kobima eza bien, mais zala na objectif ya bien. Zala na musala ya bien, tanga classe ya bien. Koma na vie sociale moko ya bien. Abande konanga. Kobima na ndaku c'est très bien. Mais kobima na ndaku pona okoma libre ya kosala n'importe quoi ya kozonga air yo lingi eza pasi. Nga iye yo, nga na zoka kaka exemple pa na nga moko. Bandeko, nga na koyo kozo exemple pa batu msusu te. Na ebi ba vi vraiment ya batu msusu te. Je prends mon exemple, parce que naza vraiment modèle. Ok. Donc, nga mobali oya bala nga. Amona nga na nzela te. Ce que zela kaka po na nzela, je pense pas que tolunga eto kutana. Amona nga na kata nda kuna biso, a draga nga na kati andaku na biso. Ok. Ayaka feti. Ok. Nazwa ka batem. Na kula ka nazala ka kominye konfirme. Azala ka na ekoli moko na frère nanga. Klasi moko te me ekoli moko. Ok. Donc, ye muto invita ka e na feti. Nde plasa ka komo nanga. Amona ba long jamb. Ako ya na emba la moko. Donc, eloko na linga kina lo baiza ke. Na vanda kanga moko non. Nde nazabwe. Na vanda kanga moko. Mais Nabi Makate, je suis toujours à la maison. Mais je suis une fille, Nazapé jeune. Je peux faire aussi des délires, je peux faire aussi n'importe quoi. À ta boîte de nuit, oyo non, na yebe ta couleur ya boîte de nuit te na kate, zala kandenge nini, batouba se comporta kandenge nini na kate. Ba vandaka, ba telemaka, je ne sais pas tout cela, ok. Ma sange somba makandenge nini na ebite. Attendez, bakendaka bar ou vaina bar ou meli, je ne sais pas tout ça. Ok. Mais c'est pas l'argent qui me manque. Pour na sala ba vie oyo nyonso. Non. Botika vie a pressé, eza bien te. Vie a pressé, eza bien te. Bande konanga liste yango vraiment bota la liste. Bozo ba capture. Pour bota la bien. Liste yango yo, bande konanga. Ba kombo oyo nyonso. Eza ya bana wana. Hein? O bo uchi komona, ba kombo na bango ya ngoyo bande konanga. Bo tanga, bo tia ba pose, bo tanga. Ba non na ba prénom. Nana elu wa mona ki ndekona ye awa na photo ti na prénom, ti na non. Ba yaya, ti na kombo na ye. Bozo bima na bandako, très tôt, très pressé, po oke ndeko foute la ndako. Allez, Moussala pe ezate, bozo lo bape bien, bwana Moussala te, bozo lo bape bien, bo salaka te. Me bo futa kandako, epu, mbongo kwe la kabino loko la ba man. Ba yaya, pourquoi? Vi o bozo sala o, lelo bozo sepela. Lo biso ki bozo maladi, boza kloue na mbetu, boko sala nini. Maladi ya banyama ebi ki sakate. Maladi ya banyama ebi ki sakate, mbwa zana maladi mabe makasi. Bato kutu babokola, bango kako bokola, bazo kaba maladi. Mindele o babokola kaba mbwa, ebele ba kufa kana mamaladi, moko ya mabe. Ebele bazo kaba infeksyon, moko ya mabe makasi.
bamboa. Ok. Donc, si kobino obozo ko lala na bango, ata bino moko, pourquoi faire des choses pareilles? Qu'est-ce qui va pas dans vos têtes? Mot de passe na bino mousou ali. Pona nini boye. Pona nini boye. Bayaya isa 4 vidéos. Ya basi oyo. Bazo ko lala na bamboa. Ba jeune fille. Banami kie. Vous avez toute la vie devant vous. Vous avez tout votre temps pour profiter de la vie. Vous avez tout votre temps pour travailler. Vous avez tout votre temps pour investir. Atabino moko. Vie est souki kaka leloté. La vie continue. À moins que okufa lelo. Mais tant que tu vis, il y a encore de l'espoir. Pourquoi kobebi sa vie na yo, réputation na yo, santé na yo, pona makambu oyo? Pourquoi qu'on l'a aussi pressé comme ça? Pourquoi? Eh! Zambe tata! Pona nini! Eza nini nabino! Ya quoi? Wesh! Ya quoi? Non, c'est pas normal! Naloba ki nako finga susute ba abonné nanga, ba lingi li susute na finga. Na banaki ko finga parce que ba finga kinga trop! C'était pour vous montrer que nga naza babate nebi pe ko finga. OK. Donc ce qui na finga kate c'est parce que c'est comme ça. Na kola na nga na ma finga te. Ça me ressemble pas en fait. Et souvent ma mère elle suit mes émissions et là c'était catastrophe. OK. Donc voilà. Mais na pesa ke bébé explication o yesinga ki na pesa e. Mais bon, j'ai l'interdiction d'insulter maintenant, donc j'arrête, ok? Maman a biso yo matelanga na Paris pamba ko tout anga li kofi pardon badi. Donc ata bino moko vraiment bana basi oyo bozo mona oyo basi ki toko, est-ce que vraiment ba photo oyo vraiment eza réel que eza vraiment bango batu bazo kolala na bambwa wana bande konanga parce que na komi na ba doute hein. Kitoko na bango oyo vraiment oyo ezo chukutana bambwa. Kitoko na bango oyo vraiment bambwa bazo ko lembo la bango na se bazo ko kota bango ba cave bongo. Ah! Zambe tata. Mo de passe na bino mususu ezali. Botika. Botika. Baya ya bo partager émission oyo. C'est vraiment sérieux. C'est vraiment sérieux. Partage na yo eko sunga bana basi misusu oyo bako ka soni ba parents na bango bako zala alerte misusu bako tika. C'est pas tout le monde qui vont arrêter. Mais il y en aura certains. Oyo bako tika. S'il vous plaît, partagez mission. Bana misusu bayo kaka. Misusu bayo kaka te. Ça dépend. Mwana na mwana kolaka na éducation na e. Donc, yo mutozo ta la émission oyo, soki omoni mwana moninga oyo yebi, ko finga ba parent na ete. Ba parent bazaka na bango ba responsable ya buzo babana na bango te, je vous jure. Mwana na mwana zana on éducation na personnelle. Moi je suis la seule fille, oyo yebi ba feti te, oyo yebi vi ya libanda te, na bande ko nanga nyonso ndenge toko libongo. Yako se comporter na façon nanga oyo, pour vous dire que l'éducation des parents, c'est pas l'éducation de base. Éducation de base, eza éducation ya mutu yemoko conscience ya mwana yemoko nanu. Il faut aeba ko raisonner. Parents mususu akoki kotinda mwana pe sala kindumba to lia. Baza non. Non bo mwana te, maman oya boti mwana na ye. Azo pesa e conseil ya mibali a profiter na mibali oya mbongo. Po azo kota la intérêt na e passe le ki. Ezalaka. Mais moi na ye moko conscience na e soke sali, soke zandenge na e te, azan éducation na e non ya ye moko a landi fond na ye intérieur na ye. Akoboya. Ok. Donc, pour vous dire que, bouzo ba o ba na o ba zo sala, ba parent na bango ba za ba responsable te. Ata bana wa mikie o ba chukutaka oyoyo. Na ba ninga na bango bana mikie. Ba parent na bango ba zaka vraiment ba responsable te na makambwana nyonso. Pas à 100%.
Donc, eza vraiment mawa. Eza la kibongo ya kuku na poissa avec Lion, Poutine de la presse, éducatrice sociale. Namoni bongongi na Fatouma, mon commando d'élite depuis Bounia, ou met la place aux Ali, sans oublier sponsor nanga officiel, Masabine Ndoudi Motema Vendoudi, ou met la vaquette édissante, la jaune d'œuf, Mamijo, Blandine Poba Mwenya, Dina Chwambe, Daouda Mbouyibukasa, les jeunes millionnaires, Motema Mama Paradis, le prince de Courbevoie, spirituel Rajabou, trois fois mystérieux Mala, Joao René Artista, Olivier Ira Pop Kul Kalombo, Jonathan Zita Libiak, architecte Mosala Doris, Matondo Mac Landry, Kobo Sanate Ava Osenga émission Oyo, Lande yango correctement du début à la fin pour ozala na possibilité à kokangisa ba mot de passe nyonso ona panzi na katia émission numéroté ba mot de passe na yo komelanga ngo nyonso ekota na message moko kobosa na ko numéroté ba mot de passe na yo te ok tcha j'aime na émission ça la capture kanga photo de manière à ce que na mona place o tcha j'aime na place aux abonnés. Tindelanga na WhatsApp. Demande esenga maka na WhatsApp na YouTube te. Ok. Donc, bapel ezalaka interdit na blokaka mutu nyonso oyo abenga kanga. Ok. Mot de passe na bino ezali. Nzambe sunga. Nzambe sunga. Botika la malam. Nzambe abate la bino. Abate la penga. Ok. Bye! Ho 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 ho